famille, comment vous allez? J'espère que vous allez bien. Afinaza, bien. Merci d'avoir abonné la vidéo. Nous avons pas abonné la vidéo. Alors, yo s'abonner, t'es s'abonner à Victoria TV. S'abonner et ça la bien. Alors, bota la vidéo, t'es na souka, bota t'as raté. Pardon, non, ça la vidéo, mais écoutez, bota la moti na souka, pour vous comprendre sans sa vidéo. Sur au 4, t'es au 4, comprendre sans sa vidéo. Ou ce soit en attente, bota la monante, t'es en vous allez libre au tali. Voilà. Alors, ma vie na vino yo, aïe, di souso. Merci, na bino nyo surtout au Bolandara biso. Voilà. Alors lelo na ngito partager partage un seul lelo toza, si je ne suis ça, ils te feront la guerre mais ils ne te vaincront pas car l'Éternel est avec toi pour te délivrer. Ils te feront la guerre mais ils ne te vaincront pas car l'Éternel est avec toi pour te délivrer. Ba osalo bituma ba longo te po nzamba zana yo ko na kolongisa yo pe ko délivrer bituma yo se telemeli yo ko banga te yo yamba yesu osale seigneur pe sauver la vie na ko banga te yesu obundela yo yo devoir ozana yo ko bondela ka pe ya kozana foi toujours et pa na ye ya ko tanga parole ya ko méditer a obundela bituma nyaso ko lenga te ba o nyoso lobi ke yo o mona ne yo ya te ko banga te yesu za yesu olongiso ya mwana na tiki bino na mbuta la esfer filme oyo eko edifiye bino nenge edifiye nga nde tozonga awa na tiki bino mbuta la eko mwosho azote kaba frui voisine eza o azote na ba fenetro voisine ya sepe la batende mninga ate kaka zoka mninga sambi la wana ye ate kaka na epi yesu wa sepe la batabi ya ye kaka te kaka po nina te kaka ba kilia ba kaka ipane bele bele nga funa kasi ifuna kimisi ba kilia nyoso tu a sufrir ye na mwana na ye Yesu va jouer mon yaki changer mbongo ya ya biyo so sumba ba fruit o bino ba tumsubo luka liwa mo so atia ka ba formule na ba fruit na ye atia ka ba formule so ko liango o ko bela atia ka ba formule a on tala tala binga na zaki wana na zo tala ye dinga zo tsongo ba formule na sina signaler yo so ko o liango etali na zaki na fenêtre na zo tala dinga zo tsia ba formule so ko o liango etali yo ye pa o changer mbongo zo ne singo ayo na pozo ngi na muninga mbon kilia mbon kilia bino no na changer deja vie na usombe suba fruite abi comment abi non non na changer ka vie na suna posa fruite moi si pa bi ah ça va zo kasi ni pa va ndabi oh na munyo ngo compliqué comment ye atini na changer mbon a changer ne ça va na bila ba kilia mususu ani pe obila ba kilia les voisins na ngoye wana ye li susu en tout cas ando banabi eh na munyo lo so teka te Ote kite boy, bilo ke tonde lo na mesa boy. E mo kiliana ya kia kende ya, bino kiliana ke im. Abia chanje na yafia sasu na posa ya osomba fruite. Abia ya kende na ye. Batu msuba za bongo wa, ya msuala muka ene biente. Tika ya kende ne. Ah, tika ya kende na ye. Ay, mena te kite, vraiment, nazo komprente jurnal ilo wa kilia boy. Tabi mo ete, eh. Na mo penza, jurnal o ye biente. Abia, eh. Ah, mkona mkona sana jurnal, nguwa, eta msule lo bon. Itanga maki oteka na ote. Eh hey, bandi, boke bana bato ya kokota na bavia bato kotuna tuna ba kesho bele bele ya vina yo. Ta msusu asala ki mabazo linga ye baso ki ku o a monta ki simbi. Ta ye wana ba pese pe ba furo nga ki. Eza na formo, siko ya ke wo liya ngonde ni ma mingi po na bato abo. Ye pe muninga zo kon. Muninga pa kontinye koteka a siko lobi na mwesi mwani. Toke yi tuki ndo teka ba kilia deja ba roya. Abi mama, oibi lobi. Voisine, aipse ki kilia wana ki yo, otia ka formol na ba fruit, amomo kilia wana bwa ki kosomba ki ndaki. Mwosa bi, ah, siko na komprendre, po ni lobi wa kilia, ba ye kitene kilia wana dinga chanje ki mbala moko. Sa va, yo ko se deranje na ote mwa na nga, nga yi, na zo tika ko priye, nizan ba rolongi se piso api se piso ba kilia, yo kendo kienge la kuna, po ba kilia ba koya deja nga na sambe la. Ali yo bandi ko priye na visa très important. Situation yo suzo kuta na ngo bonde la na olibo, sa vo ebi sabato. Avant nous la solution, nous bandan n'est pas nzambe pour une gaza solution. Tala maman, sambi la kanaye, ando pour nzambe, sunga nga finke na te katinde ya bakilia lelo, confondre voisine na ngay na kombo na yesu, azo prie. Asiko yeyo, alongwe na ngambo wana, a changer ngambo, agi na ngambo msusu, ando teka. Azo pe kilia na ye, mwa so suka sepe tabi, ah mwa so na zwe ba te, akoum na ngambo wana azo soka ba kilia. Na sala nini, na kimi sili ba kilia nyo so tu, a change kote. Ah, en tout cas na ebite na sa mwa so ni. Ali ye pa zo teka na enza me pa sungia kilo sambo na ye, ba kilia pe wazo ye foko sambe la. Ali ye kuna azo nonga kuna, eh, azo tala kuna zo nonga na musika bi, ah, kilia mususu a ili suko somba. En tout cas, na ebite na osani, mwa so e fonga na la kisaye. Bon, na tala so nzambe na ye, oya tera tera batoa, so ka obi kisaye.
Il pas de ça va fruer bien. Il est pas de a succès moins sûr. Tout le monde qui mais pas de caca. En tout cas, nga, il faut un poison. Il faut un poison, na bon, maka moins moins sûr. Parce que c'est un kanda na sepe la naïte. Na sepe la naïte moins moins sûr. Na ko chile poison, il faut akoufa. Comment il y a qui est basé l'andé caca? Hein? Na ko chile poison, koufa na ta souka ou souka ni na moani. Api moun soba, ah, pour moi, nan aleo, to teki, nzamba kilo sambo na biso, to teki lelo, nzamba kou mama. Ba osi. Si ko, ba nan abon mi bali ba osaka na moko, oh, ate, maman a teka ka epsi, abide ita keti, ke basket maman a nga sombe ningayi. Abi ozana ke leksa maman a biso. Abi maman, maman, tala sa potu voisine a sombe ni moana, ne enga pina ingika o sombe la nga. Yalo vye, sa afan o sombe la moana nga ko, ko mitu msati na o sombe la wamo, ko mitu msati. Asi ko ya komo linga babula bi, ah ye, azo teka, sombe na mwane basket ya kitoko boye, akomo rezone. Ah ye pe mwana mwane kosong, sa ima mwana nga palo vya kosombe na nga. Toke ba ya, osombe ni mwane loko, na ebi te, eko mi ngambu. Asi ko yo, kanda wana bi ya teka kakaka teka kakaka, koloba na watu mwakama nzambe ko sambila sambila. Ako ti ya sombe ni mwane kete kitoko bongo, azela. Nazo pesi no poison o ya kumila nguwa we, nata suki nzambi na yewana zambi la kakubiki sae, akumona, akuchango pinda nyoso, tuwa kufa kamba la mwoso ka mili yangu. Awala kisa ni yene mta teka ka, yene mta zambi la ka, azi la kakulu mba kwa nzambi, kuteka ulu zambi la, ateka kaba kileba ya kibili na senyo so na kukie te, nazo chile ka poison o, akufa pinda, yeyo sikoyo, amimi, ji yangu tina ndaka wazi na ye, haina ngu. Abengi Josephine na Elioji ji yango ye palubia voisin tika onka wana na mesa na zoya na za na chambre na zoya ye palubia na tika ngwana mesa na tika na mesa ezapo na uji omela okay omela munyo so na Elio ndoki eh hey, ya mukilio nzambi batela biso Yesu masia bandi ku sambira muta Elio loko bondela Mwaso wa sa mwaso wa priyere. Asimbi ya mwosiko mwote mwane simbite. Ah, na minaji o mwote mwane simbite. A pesika mwona mamanga. Bizo ji mamana wa yelingayi. Nga na waka na ngayi posa jite yo mela. Mwana inosanzo mela. O nzambe Yesu batela. Asiko mwana mwa meliji ya ngakomoka limupasi. Azo lela limupasi limupasi. Abinto wakana meliji yo wana waki limupasi. Yepo ando benga mamana ye. Mamana hiyo ya binini ngwili kili mwana, useli mwana ngani, useli mwana ngani. Abia miniji wana o, yela ingatong kaa mili yangu wakili mupasi. Yuka hiyo, oa miniji wana, alubipe teke zena pozo ya. Bituke no pita, tuke no pita. Bande kukeva, mta helio loko, soki posa na mwote buwaka. Soki ino posa ulia mwote buwaka. Asiko ba watu na nanya ngo mama ya mwana. Abi ji o mwana mileke za kina poison ya makasi. Ndenye za ifo aza penza grave. Donk yo se nga be intervention makasi. Ah yelo bi o oh, ji wano uye kina mwe za kina poison. Me ji wano ile ngana mila. Ah yesu kwa abisi ji wana. Limbi sanga ji wana na ile kiwe za kina poison. Abi za kina poison ponyo sala nga boy. Nasali o nini. Abio izaki na poison limbi sangai parce que na mona zaki na zaki jalouse na yopo ozara toujours ne sengo oteka ka toujours ozana ozana moto ozara toujours ka ne sengo yaonga na ndose pelati na ngati ozana ne sengo na ninga pete oteka nde yangwana na zoki na tiki ka nini jiwana poison po okufa aba ndio ibisei ke moso palubi ah ya solo Abi sava, maloba nzambe lobi ke, muto a garda masumu na ye a prosperate, me muto a vuango, a sengi pardon, aza azwaka misericordi ya nzambe, na limbi si yonga na sambe laka. Voilà, bon moni bino nyo sonde nzamba bunde linde koko ya mwasi, voisine ye mute ma magbe, a uke muninga mute ma likunya, pourquoi? Parce que muninga azo teka. Donc azaki jalouse, jalouse. Ya muninga a propos ya ndenge muninga zoteka jalousie kote na motema ala komi jalouse ya muninga akirotiela ye poison po abomae nzamba se justice poison ezongeli mwana na ye moko tosala malamu soko osala malamu obuka malamu soko ozolona malamu obuka malamu me soki ozolona mabe obuka mabe ndenge mama oyo abuki mabe bilo esi biso na psaume 7 15 à 16
que méchant a créé force contre la juste, mais yé moko méchant a koui na fna force wana. Donc méchant ti mou li boule contre la juste, yé moko a koui na li boule na yé. Ba ou nyo soit ti mou li boule, ba méchant na ba mou a koui na ma boule na ba mou. Yo kama maka an anzambi. To mi bati na moukile se, baby, to se confie pa anzambi. Eska msoa ko bata me zate. Yé ba ndinga ndinga na, ba to ofandi na ba mou, oyebi ba mou te, oyebi mite ma na ba mou te. Mais tant mouzo se confie pa anzambi, on zime li yesu, comme Seigneur et Sauveur a vie na yo, au moins, il y a un bundela qui tombe là. Ceux qui ont dit mais Yesu, il y a un bundela. Mais ceux qui ont dit mais non Yesu, t'es tant vite tombé dans la case comme moi un bundela, c'est au moins va te donner un coup fort pour battre les poisons et un coup final. Donc il faut ça la Yesu, ça la Seigneur puis Sauveur. Non, au bundela vient Seigneur, je dis pardonne tous mes péchés, entre dans mon cœur, je veux que tu sois mon Seigneur et mon Sauveur de ma vie. Et c'est lui, amen. À quoi tu monter maintenant? Donc tant que on a ondimé lié tant que on boit nos bouquons on habite tomba à obundé là yo alors tant que on dit nzamba obundé lié nzamba pèse victoire alors tout quand on a Yesu mon qui laisse baby bat par contre miter ma belle un niveau moko impossible miter ma belle partout ils en a pas famille ils a libanda jalousie côté ma casse nous tenions ça à comme ils ont posé les camouninga na éviter ba course amwe uti wapi yango komsa ki obeke simba bakisi alors yo oyebika Yesu kanga manaye se confier pa naye a bundelo bitumanyoso ndinga bundeli de kona biso o yalongisie tina suka muninga yo singe pardon pour ma bébé je c'est salami moi na sa kufi donc to kanga manaye Yesu mokilezi ya kobeba peut-être yo pe o filme o touché yo o sali ki ah ngape likambo ekomela ngai kanga maka na Yesu peut-être que l'homme est béba à cause de mutu mutu moka kote qui va te mettre à ma béba inayo balinga kote vino est béba opportunité aux aki na monyo se béba à cause de mutu moka c'est pembe inayo donc kama maka na Yesu bondela nzamba ko restaurer nga restaurer qui mama au hotel na film si mana mo moli mo santo songie a komo te kanaye na ngambu so ki leba komo ya poison batire ki na ji et simbiété et zongeli. Et c'est le retour à l'expéditeur. Et zongeli ka mwana mama ou atire ki poisson. Alors, yopi kama maka na Yesu. Nzamba a restaurant ka ko restaurer. Ata bangulo ma baby seki nzamba kwa ko restaurer. Yo se confie ke pa na Yesu. Donc, c'est ça. Nzamba pambole. Bino vous abonner sous massivement à Victoria TV. Donc, bon, vous sepe na maka malam. Eza a ebele. De na tiki bino. Ciao, ciao, ciao.